Hey, nzamba lola, tozo kufa kana poto kaka buye nzambi tala. Oyo, na che cube, na kacha matembele nzambi tala. Na che cube, na zo balusa, cube oyo. Aja oyo, na che cube, e ma fungoli nanu na moni yango. Vert, moi bon moi quoi vert na katikati nga na bi a peut-être ben ingrédient na ngo tout ça na zui ma tembele na tie banda na bandi ko balusa na zo mona kaka ma tembele so koma vert ta ma tembele so koma vert na zo comprendre tinga bi non ma tembele ko koma vert boite na bandi ko balusa na balusi na binza meni na ngo nga na omuna na ya ko bimisa boye na zo mona oyo. Donc, nous sapions de comme vert bouillé, et ça qui beau. Bota la haut, nous sous exact, et bozana simba. Bon mon en dengue zo salanzamba lola. Tala. Bon mon kib. Tala. Yango yo. Bozela na sokula maboko, eh. Bota la soki, et ko longwa. Nzambe merci. Obiki singa ina mbali nanga nzambe. Oh Jésus. Jésus. Tala na sokoli liboko na nga na singe loko te na sokoli bobota maboko ndenge kominga cube bana nzambe eza jete boza na changer sou liboko po mamsu ba kinsu ba olo bake eza lokuta oyo liboko ya droite liboko na nga ya gauche ya ngolo eza te botala lutu ndenge eza na moto na zo simba. Nazo simba, nzambe sunga, nabwa kinzungu nyonso. MK, trésor, tantini gate, tala, ya natalie, bo tala. Bomoni, bo zela, nasoku laskoyo, liboko. Nazo mema telefone po nzungu, tout ça. Liboko nanga, tala. Nasoko li liboko. Bo tale loki bini. Nzambe oso na finaki na ebite tungeto liani na nzoto nzamba lola na pesio ka merci na ebite lona bwa kibiloko nyonso izokota poubelle mbisi ona tena kacho mbisi na ana somo na ngote ta tala biloko ndenge ekoma boi olia nzambe pesinga posa osanza eske okobika ma Janette. Tala, botala, matembele pesinga desort, ya kiboyo. Don na maboko ku, esalinga somo bandeko, maboko kumo tremblinga. Don bozo mona na kib, ndengezo, vraiment, te, na mona na gana ba rezo sosyo, na tchaka dout, tala, yango li soso, na tchaka dout. Tama tembele bi misi desort na bay le lona lamba matembele mame espe ya yatala nzamba lola sunga nzambe merci na osalelinga merci na ko kufa lelote merci.